l'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verts pâtirages, il me dirige près des eaux paisibles, il reste mon âme. Amen Libota, Amen Bandimiнаnkolo, Amen Baboula Minayawe, Amen peuple de Dieu, vos amis partout dans le monde, vous avez Bisso en direct na chaîne officielle, il y a Église de Bananzambe et Église de Bananzambe officielle, vous avez le serviteur n'a venu le frère Pegin Sassa. Toujours dans le cadre quoi accompagner Vision y a l'homme de Dieu, l'envoyé spécial Yankolo, sa grandeur spirituelle, le prophète Kone Paul Dominique, les descendants d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, les collaborateurs directs de Jésus-Christ. Nini bomuna lelo. Lelo bomuna nenge équipe ya presse église de Bananzambe kitaki na église de Bananzambe ya local ya Njil 7. Lelo bolanda ndenge nini ba témoignage frappant et les kaki na Njil 7. Et le monde équipe Mobimba, tout ça ensemble, Libota Moko pour nous accompagner l'homme de Dieu, sa grandeur spirituelle, le prophète Paul Dominique. Et pour Nasuka, pour nous avons Moussako, les responsables de l'église, le Bananzambe, il y a local, il y a Gilles 7, Nengeni Alubaki, surtout concernant J. Parce que J révélé, Ezali, et loko moko Nzambe a inspiré qui Moutina Minaye, Kakasi, et Botaki Bambutu Mbutu, Bifunda Funda, Bolanda, intégralité. En exclusivité mondiale, l'église de Bananzambe face Yabino Bandimi Obozomi partout dans le monde. Botala malamu na latin le verbe audir et écouter entendre bas témoignage frappant l'église de Bananzambe Gilles 7 avec impact na idéologie tout en respectant la doctrine et la liturgie de l'église de Bananzambe. C'est parti. Amel Bota, ngai frère Nabino frère Roger. Nazalaki pe awa tamolai nazalaki na matadi nafandaki babengi nga babisinga ke non papa na yo azaya kokangama nayaki na kin tango natali ye azalaki na boloko pe nazongi na matadi tango nakomi na matadi nayaki kokutana na accident moko grave. Et ça vraiment par ordre il y a l'homme de Dieu na monaki pe abisenga na témoignage na bombate place nyonso na kozala na talisa monene liloba na utaki kosala moi achat moko ya dollar pona ndokende lufu tam na sombi dollar na ngai na chango na poche ezaki na faire ba 1200 boy na zui moto nazo zonga tant on a commis quelque part baro baebi matadi na mvoadu pona virer na koma les copains remorque moko e bando ya na vitesse ya makasi ezoya biso pe tozaki biso mibale frère moko azaki na simananga tozwa kosala na ye débat ya makambo ka tozwa kosola na biso à l'aise. A tout le monde, ozamondi maliloba. Nebisi oui, nazamondi maliloba. Ah, prophète Konde Nabino, alia misuni, mine comment vous allez passer, yango abaya, yango apekisa bino bolia rasul misonité. Nebisi lokola yo lobeli prophète boy. Obosani ke non, aza l'homme de Dieu o nzamba tindi na mokili. Nzamba limbisa yo, mais tokoye bakaka. Tobandi koya, tokomi quelque part. Remorque ezoya na vitesse ya makasi. Moto ya moto anga gaucher remorque. Ngana bise te tika ko gaucher remorque te abiyo talangai. Tango gaucher remorque miniti mokie bis moko ya munene o batata wana ya Trans David. Ezoya vraiment na vitesse ya makasi. Pan tango to moni ndengwana frère azaki na kati po ezaki muto azokumba na frère wa na kati nga na sima ye abangi tango abangi to koti na se ya remorque ezaki na vitesse vraiment ya makasi tango to koti na se ya remorque yebaki te ke non batu basali accident bakoti na kati ye azotambola kaka biso tango to kwei nga na tali likolo ngai na moni vraiment remorque vraiment na vitesse
natala na gauche na nga namoni deux pine oyo ya remorque ya minene wana pene ezoya nga nazobeta lisolo me yango esalema eka na seconde bamoko natali force moko lokola nazalaki na saki na nsima elamusaki nga mutu boye na se ya remorque wana nayebaki te ntango nga nalamusi mutu na ngai na remorque bamoko bapine wana ya remorque ekretien nga na mutu eniati frère oyo tozalaki na ye libota mutu na ye ebeti kano sur place ebeti kano sur place tant mutu ne panzani makila nyonso ya mutu na ye ezwi nga na miso pou bamoko ngai na milali kaka boy batu bagangi chauffeur obomi accident bamoko bis ya Trans David oyo ya monene wana nde bazosala croisement emoni accident ekangi frein tina lokolo na nga libota otala lokolo nazwaki vraiment accident oyo remorque matelaki nga oyo bozomona eza finissage ntango naloba kaka remorque po bisi wana ya Trans David oyo ya minene eza na bapina minene ntango emateli nga na lokolo na nga epanzani nyonso sur place ntango epanzani semaine na nga ya se nyonso elongwe na talon elongwe mbala moko moninga na ngai mutu epanzani ntango mutu ne epanzani ngai lokolo epanzani ntango lokolo epanzani nabi te lokola baniati nga boye tika natala chauffeur oyo aniati nga libota amen natala chauffeur wana ndenge tolobaka ezalaki motindami te moi j'étais nde elongi na ye moko le prophète Konde Paul Dominique na volant natali l'homme de Dieu alongo mutu na nzamba comme chauffeur pan nazongi susu mutu nanga na se natali susu ezongi chauffeur baby si chauffeur zonga sima tala bomi chauffeur alabi zela tango asali susu manœuvre alongola pine na lokolo nanga aniatiango susu epanzani susu bien nalobi nzambe muninga oyo akufi nga nabiki tika kaka nabika namoni yango pe gravité lokola nayebi deja ba témoignage oyo epesamaka na kati ya liloba namonaki yango normal mpo na kati ya liloba nde esika nzambe azolakisa monene na ye à travers le prophète Konde Polo baye bazwi ngai bamemi nga ntina hôpital général ngai bamemi talon na ngai etikali place nasalaki accident pe semaine na ngai ya lokolo etikali place nasalaki accident nakei na salle d'op nalali etango nalali bazokipe nga te parce que mbongo oyo nazalaki nango namonaki bakoyiba nga yango nasimbisaki yango deja mutu moko nayebisaki yo zonga kende place mama na biso atekaka pesa ye mbongo oyo lokola nayebaki ye yebisa ye ke nasali accident alanda nga na hôpital général e ntango nga nalali na salle d'op bazosimba nga te mpo nazalaki na mbongo te na maboko sikoyo baye balalisi nga na salle d'op bazwi cantine ya 20 litres batieli nga na se ya lokolo na ngai mpo makila nyonso ya lokolo etangaka na cantine ya 20 litres libota cantine ya 20 litres plein na makila nasengi docteur nazokufa choc eleki nga makasi bosunga nga ata tonga ya douleur mpo na calme abifi ngai oyo eza orphelinat te eza action sociale te awa mbongo soki mbongo eza te tokosunga yo mpo tokata yo lokolo nabi bokata nga lokolo ça va problème eza te volonté na bino ekokisama libota nalali na mbeto hôpital nasotokaka boye douleur choc emati nga siko makasi nazokoka susu ko nalie minu nde telingi ebuka na choc makasi
sikoyo ekomo nakomo loba ah nzambe donc na minute ni azo sentir choc loka pe bazo traiter nga te mama pe nana yete donc le seul moyen pona pema fona kufa donc soki ozwi molimo na nga nde na pemi po pasi eleki nga makasi nakomo senga sikoyo liwa ntango nakomo senga liwa libota merci loyembo oyo bino bouti koyemba awa arkampela ya ye moko prophète Konde Polo Dominique ezobeta na kati ya salle d'op na bi ah mais eza nzembo na baser bayembaka na benstream mais oyo nazoka voix ya CRT kaka arkampela ya voix ya ye moko l'homme de Dieu le prophète Konde Polo Dominique wananga miso akokangama na lali kaka nazoyoka sikoyo na matoi na ngai ezoyemba minute mokie na sutuka docteur akoti ayebisi ngai frère Roger mama na yo akomi déjà na réception wana mais avant tosimba yo esengi 2,500,000 po tosimba yo toyebani tokosala mama pe apesi 2,500,000 bakomi susu ordonnance epesi 923,000 tonange déjà na ba 3 millions et quelques wana dollar eza na 160 parce que esalemi na 2018 na fandi kaka pin na bi nzambe tala mama azonyokwama papa pe na prison sikoyo nana kosunga nga lokola yo mama oye nzambe abateli nga na molimo ko financièrement nde esengi mama aye abimisi mbongo ale batali nga babi ah mais siko semaine na yo eza te talon na yo pe eza te siko tokosala ndenge nini infirmière moko azalaki wana abi te omoni ndeko wana akufaki ndenge bamemie na morgue bagroupaki bamorceau ya mutu na ye toye komona talon ya frère oyo na semaine na ye bakoti yango déjà na morgue elongo na mutu wana akufi docteur abi bokima mbango na morgue bozula nga semaine na ye donc semaine nyonso na talon baye nango na plateau nga natali semaine na nga na talon boye na plateau mbala moko voix moko eyebisi ngai kondima te bazwa talon wana pe semaine wana batongo nango lobaka ke non basala o kaka ndenge wana nayebisi docteur nzoto eza ya ngai bozwa talon oyo na semaine oyo bokende bokunda ngo soki nini bokosala yango babi me kozala pasi ndenge nini sikoyo semaine parce que poso ebotaka mais oyo nde par exemple pomme de main soki elongwe po ebota na nzoto ya motu ezalaka miracle na bi miracle wana yo lobi yango mpe ekosalemelanga babi longwa kuna na prophète na bino wana alia misuni alemba enta apekisi bino mpe boliaka misuni te nalobi nzambe alimbisa yo nafandi pi baye mwa misuni ya mike wana etikalaki na lokolo na nga baye bagrate yango natikali kaka mokuwa kaka ya pamba nafandi libota nasalaki d'abord nyonso nasali presque 10 mois na kati hôpital mais na 10 mois wana nasali 5 mois batienga lokolo na traction nazwaka kaka traitement po mosuni na nga esala nini ebota sikoyo badokter bazoba me mosuni na yo oyo ezobota na malembe tro toka lokolo yango po ozwa moyen kotambola nayebisi te biso tobanda ofutaka mbongo na bino ya hôpital libota ide eyelinga me yo oza mwana liloba ndenge nini ozondima batraite yo sans pourtant kosalela ji pamona bi nzambe ji na bosani mama akomandelenga ji eye na kati hôpital infirmière aye asalanga pansement nayebisi ye omoni nde ozotobolanga batonga oyo pardon zwa mwa guti ya ji oyo kotisa na kati ya serenge wana sangisa betanga na traitement nyonso abisinga yo olingo bomelanga mosala baji na bino oyo ya kindoki oyo yango na tiao nayebisi soki kindoki eza secret ya biso mibale nazwi $50 na pesi ye nayebisi ye na pesi $50 oyo traitement nyonso bando pesa nga ji oyo ezangaka te ayebisi nga sava na korompo ye na mbongo azwi serenge ya ji ntango abendi atie na ba cefatax
complice atie antibiotique tango injecté nga tant libota na lali lobi na senti muku ezaki ya pamba me musuni eboti pe ba docteur baye balobi yo oza magicien ne si bango na ndenge nini me musuni oyo eboti très tôt boye ndenge nini ebandana kobima mwa nini ya moke bongo musuni eboti na yebisi bango nayebi te babengi biso tozali na orthopédie na sala ba accidenté pe docteur wana ke ko benga ba collègue na ye ba gynécologue ba pédiatre ba chirurgien ba ye batali tie mwana to monaki na salle do patriarche muku apa ba musune boti bo nefi bango nan ba monite bozela lobby infirmier a yesu su pansement na labit infirmier o yete aye kaka mutatetanga abimi reporter ye kaka aya babi mais maman mukolo bongo na yo mona mukie bo traité ni boza na bité yenda zo sala nga pansement bien mba moko aye atali ba docteur ba bimi a bendiji a kotisi na kata nini a injecté nga une semaine libota njoka nde lipambo lia ji eyaki en désordre musuni eboti ekomi tala bonde tinga babokeli mbasu musuni alokolo ye munene mbala moko badote bakamo tien ndenge nini elokolo na yo esali o babenga na terme ya ba docteur bourgeonnement de pleurs donc musuni boti munene makasi bamoko ba docteur babite photo ngulu tango to longola musuni nyonso wana elekani etikala kaka na moyen ya lokolo esengi susu mbongo babi bopesa 1,500,000 okota na salle d'or poto gratter yango ezwaka forme lokolo mbongo pe emonani bamona bi ndenge na komi ko dépenser boye bis yango pe bazo kipe biso te na ye ko benga ndeko ya papa ne bisi papa yo za papa na ngai ndeko na wa za na prison ngai koto nazaka na mama est-ce que kosunga nga te abi bis yango osalaki yango na agence nini ebisi Trans David abi tout justement frère David wana za frère na biso ya liloba na nzambe alandelinga dossier wana partir à Kinshasa ake kokutana na responsable ya Trans David pe mbongo ebimaki amen bota mbongo ebimi ba gratenga lokolo wana enta ba bindenge to gratter lokolo soki to bito tika ngo kaka boye et se cicatriser et kozwa ba anebele photo salo greffe to longolo ba poso na libumu tina mipende po to bambo wana na bi amen bo salam avant ba ya ko salanga na viji na pakoli njoto mobimba ba ye ba longolinga ba poso na libumu tina ba quiz ba bambinga wana tant ba bambinga balobi mais po ekauka ekozwa moi temps nga na msi bango ça va problème te soki bango bake nga na viji na pakoli kaka na poso wana bamoko poso wana yango esali boye ebandi kokangama pe poso na nga ya lokolo emesani mais lokolo na nga ezalaki crampe na nokokaka kotambola te parce que nafandi 10 mois lokolo ezalaka na se na boujaka te nyonso nasalaka na mbeto etango nzambe asungi ngai ji wana epesi lokolo na nga forme pe lokolo na nga ezalaki kaka rouge omona kaka makila mais à travers ji même basali nga pansement makila na lokolo ezolongwa te nasalisi 2 litres ya ji na bandi kosokola lokolo na nga na ji kosokola lokolo na nga na ji naomona makila wana ezolongwa lokolo na ngai ezozwa forme yango tangu nakitaki na mbetu pona bando kotambola na chaise roulante lokolo na ngai bandai ko sala mouvement boye te ezalaki ka boye nazalaki so nafandi na chaise roulante nazwi lokolo na tie boye tout droit bazwi beki bakotinga nazotambola nazotiaka kaka ji journée moko nalali na mbetu nasutuki ide ezotindanga mela ji mela ata katikati ya nini ya baji oyo batekaka ba 500 na meli yango katikati na en désordre kiu libota efongolinga libumu tango efongolinga libumu na senti lokolo nanga eleli klep
c'est-à-dire articulation oyo ebando sala te mais eleli clec mbala moko na lobi longola chaise roulante na kiti babi ko kita te lokolo na ona me komi poate na bité na zotala monene na nzambe pe na kotambola na chaise roulante na bandi ko boaka lokolo boy malem na sentir na tie lokolo boy pe lokolo na nga ezwi force taka libota lokolo no esali 10 mois etambola raté mais nako kita nako tia kondima à travers l'homme de Dieu le prophète Konde Paul Dominique Amel Libota ngapena okumisa monene ya wasalinga pona ko banda en tout cas remerciement vers basali ndenge bobanda ekolandelanga à tout le temps nazalaki kouta na confirmement tiko koma na mwa oyo na mikoite vraiment na baloyenge mo ngamoka na bande ko ebaki naza mwana kati ya loyenge na ko église mais c'est na bime église na ndo sala mwa mamoko de ka conscience na ngamo bando interpeller ngaki naza vraiment na kati église te mais na ko mo otenga mwa mokie vi ya royaka matinal ezalaka un certain lundi na linga na bima na tongo basali babenganga bayebisinga frère est-ce que zoye ba esikozo kende na vandi na bi basali na mi ebate babi ndengo za bongo mokile bongisi ke ndengo za décembre okoma te donc il faut okufa eloko liboso babongisi arsidés alboso non premièrement il faut bukana makolo soki makolo raté yo na musalo salara sima il faut koto na mis au comme aveugle pe troisième ezaki elembo poison et banda komonana mais nataki vraiment moi kondima mais na comme moi la hésitation na komi ko tanga mikolo na misato o basali baloba nanga nazana ba parents na ndaku mais na baki na me ko expliquer ba parents te se na bina expliquer bango bakozoma panique tout le temps zonga kimotu ernios koya kosola na basali bazebisanga sala bozong saboye na koma kiti na 14 papa na kende kozong sa matondi o papa lobaye nanga yebikaka ngana moto na nzambe ayebisa ngana sali s'agit à pétrole na zonga lisusu apa basali bayebisinga pe sali s'agit à pétrole okomona solution nzamba osala et koleka mwa mikolo na zo vraiment taille osali sangote un certain vendredi na bande ko musala na tongo mos basali babenginga batulingo kende wavi na bi na ke musala bebi sengelo moko na musala kende soki bozala musala te zonga awa tusola na bi basali ka bo pianga lipamboli babo ya kopesa nga lipamboli babi inde na kei tina kende na ale mwana ba hésitation mo boye nous sommes na ngela ka ki ndi na kende général ebisanga ke lelo to bimate na koma pe na ingénieur ayibisinga ke lelo bo bimate tuzonga tuvana ndako na ye na zongi pa basali na soli na bango basali bayibisinga est-ce que oyebi danger o eza déjà na kati nzoto na ona bi basali na ebe lokote babi ozotambola mais oza déjà ne lokwa mabe na kati nzoto na ngamoko na te basali ezeloko nini bazongi singa na makomba loba na nga de na bosana kiango ele lisuna mutute mais tant na vandi na comprend lo mo boke na trois choses au baloba na nga c'est qui moko déjà et salami de na katsanzoto na nga mais na zelera toujours na ondima souvent ceux qui n'ont ça musala na la mutumo na la vena rapidité musala na commencer na ça musala na kobe tata 1 minute te qui na ça musala sans qui na mela mai bande ko na la na bango se na ça musala ka se na sing ba mai ba yo olemba déjà ngande bisaba ba ndeko obomona mutu mais elilingika ya pamba radiateur de polar na salisiji na meli donc même si koki mambang souffle comme mokuse mais depuis na bandi ko mélange ça fait quelques jours na se sentir vraiment que souffle bandi ko zonga normal lelo na meki ko beta maboko na sentir ça va yana kumisa monene o ya wasalinga à travers J Amel Bota na témoigner o nzambe asala pona loboko o zaki na robinet ya douche ebebaka nakenda osomba robinet musu pona remplacer nakenda sombi robinet na ye pona remplacer na serango na pince ekangamaki metan na fongoli etanga namoni ka ifalaki na serango na maboko nazwi maboko na mibale na serre robinet wana mwa bandambo ezala na nzoto ya robinet nde ezala libende yani ekota anga na mosapi
ntango ekoti nga na miyeba mpe te omonaka nda mwa mokie na bendango eleka nango mpe jour wana lobi nango na ntongo loboko ebandi kovimba mosapi evimbi esali sous forme ya panari sikama nake nalakisi tata mwasi abi oyo eza sikama eza sikama te na nde osala mosala lobi eloko ekota nga nabendaki ndambo me mosusu namona ndenge etikala na kati abi te kemona nanu infirmier na ngambo kuna batala ona nakomi na abi te fo ozwa tonga ya tétanos nake nafuti mbongo bapesi nga tonga tétanos naye kozonga ndako akati nde nazwi tonga tétanos bongo ekoleka eleka ete boko ekontinue kovimba ekomi kobimisa mai ti nabi te nakóma na église ntango nakomi na église nakoti matinal na ntongo nango basali bazalaki wana aleki na bamusaka bio ndeko wana eza lisasi babeti oyo lisasi na loboko ka loboko esala mbongo yango mpe babeti yango lisasi abi fo olanda traitement ya jus osalisa jus olanda yango nzambe osala ekoleka nango naye kokutana na bambandeko toyembaka na bango abi jeni loko eza boye kende osalisa jus me ya komona nga kokesu na hôpital wana te naki epa na bango na macrevete ntango nakomi wana abi sava tokende osalisa jus ntango tokei na ye tosalisi jus tozongi mpa na bango telema ye mpe aza infirmier abi yo loko obanga mingi makambo ya nini na nzoto kotonga to kopasula nga mona osana kotraite yo azwi jus wana etikali mpa na ye ndambo nga nakende nano na nde komela premier jour abisingaka nga motema nde esali boye toopasula yango nga opasula nga loboko abi toopasula yango nga mona naolandelongo tosombi gilete ya sika na tie chiffon na monoko na ngai apasoli nga musapi poto apasoli nga musapi toke ezalaki vraimen pasi akotisi jus na chloramphénicol en tout cas jour wana ntango atraite nga ndenge wana nalalaki mwa bien mais loboko mpena esali lokola epola mais ekitaki mwa ndambo lobi na susu na ye asali kaka ndenge wana place apasolaki wana akoti jus na chloramphénicol so na ye asokoli atie chloramphénicol na jus ti loboko ekitaki na ndenge esilaki eloko mosusu etikali ekota te apart jus yango nakomisi mine na nzambe amen amedi bota napena kotatola mwana ya nzambe oyo asali kati na ngai mokili ndenge ekaka miango biso bana yoka babi ata miango ye nzambe na biso akosala mpe asalaka toujours nautaki kobela maladi moko na mekona kokende na hôpital ya mosala nameki soin nameki kozwa basoin na hôpital ya mosala esimbaki te esalaki mpe mwa temps moko mwa molai na ndo ya église te nazala na principe na bi soki nabeli soki naniati kaka na kati église quelque soit nakozwa solution sera banga kende église nga bia nakende na hôpital profete alobaka so bobeli ya molimo nzambe akosala ya mosuni tokende hôpital tokozwa kisi tokobika nameki na hôpital ya mosala esimbi te nayaki na kati etonga nakutana na mos nandaki koyoka biloko etambolanga na nzoto naozwa sweme naoko biloko etambolanga na nzoto so nalai na butu osantiki pende siko olali otoki mutu kaka na mutu otoka kaka na mutu kapena te oreye poli nabi oyo ekomaka mosusu nga aza mwana liloba naye pa mos tosololi abinanga mikolo ebele omona te naseki kaka nabi nazali mos na explike ye abinanga selisa jus ya pétrole selisa jus ya pétrole tiaka yango na mai mwa otiete otie na mai osukoli nango nakoplike jus premier jour deuxième jour troisième jour biloko ebande kotambola na nzoto nyonso esili moyini aza kaka moyini ndenge azali nando sentire eloko moko epike nga soki epike nga eneutralise nga nzoto mobimba nabi soki epike nga ezwi nga nzoto mobimba nabi te kala nakende kopitala na mosala efana na église nakona nakende kopitala na mosala kama nautaki makanza nando asambela na ngengi na makanza nabi te nakenda pa frère na biso moko docteur aza kuna acheke nga na nzoto nayeba soki eza nini nakepa frère acheke nga asali nga baexamen tudu esili apesi nga bakisi akomi presque bakisi nyonso ere importe nameli bakisi wana boye solution soki nazongi mpo na ye nabi frère bakisi nameli tala boye mwabi bakisi nga nakomeli yo esali eloko te nga be esali rien acheke nga sukula deuxième fois bu nabi te
oya deuxième information babakisi te nazonga na eloba nazwi basali baye batie kimia ndenge kaka epemaka epemi mosabi nanga sala solution maintenant elinga solution ya jus na miel nasali solution ya jus na miel vraiment nameli yango nazwaki kimia totalement donc jus ezosala jus eza mpona biso bana liloba jus soko ondimi mwana liloba soko oza na kondima ata litanga ya jus soko omeli yango ekesala mais soko oza na kondima te ata omeli tono ekesala eloko te totambola na kondima nzambe na biso azosala amen amen bota nakumisa monene na nzambe à travers jus bon nga apparemment nayebaka liloba te nayebaka mpe jus te eyaka koarrive comme si na ndo beta mwa bale trop tellement mwa membre wana nde ezala na baekipi babetanga mbasu na lokolo ya droite navandi na ndaku bale mpe na beta ya lisusu te donc lokolo ezalaka soki olati pantalon nyonso epoli na mai donc moye ya kotambola te eza te mpasi makasi ova na ndako kolela babenga bato ya ndenge na ndenge baya basala nyonso me esimba te seka bisinga yaka tokende eglize na baye kutu na bia botika so bakata lokolo bakata me nzoka ezalaka nayebaka te naye na liloba premier jour basalanga pansement deuxième jour troisième jour lokolo ekauka nie na niata na beta baleti lelo me ezalaki prévu bakatanga nde lokolo po ekomaka infecté makasi donc sho ezalaki te benga bakata me à travers jus nzambe azaka malamu tokangama na liloba à travers jus nde na telema ti lelo natamboli nabetaka mpe bale nyonso malamu yana kumisa wane na nzambe amen eza na jus bato mosusu bamelaka jus ebikisi bango ebikisaka mpe mais jus ezosalisa mpe meme omeli te oza nango na poche eza koampeshe makambo mingi na mokili mpo na nzela na satana eloko nga ndenge naloba yango wana ngai nautaki Equateur na masuwa ntango tokomi na chenale ya Kinshasa awa mpo tokoma maluku tokuti barniere elali bato bakufi na 0 nga navandai na moto ya masuwa mopepe ya danger babashe ezokatana moto akobima lisusu na masuwa na libanda azalaki te me nga navandai na moto ya masuwa atie loyembo nazotia loyembo aoti voa te nase naoyemba nsima nango nabimisi jus nabwaki na ebale edeka ata ba 10 minutes ebale evandi kimia mpo na jus ça veut dire jus ndenge eza na makambo ebele esalaka yango mokili ezobundisa profete konde mpo na likambo ya jus eza satana me mpo na jus eza na misala ebele esalaka meme na nde totekaka bambongo mosusu eutaka epa satana totekela yango bato biloko na bamarché mais soki oza na jus opakoli jus na mesano okokende na zando tuli oteki te mpo molimo ya mabe mo ekoma wana na mbongo nango eza te mpo na jus cela veut dire jus ezali eloko ya kosakana nango te ezobikisa eza kobikisa batika profete konde Polo Dominique avanda oyo nazalaki na mpona kotatola monene ya jus yango wana merci amen bota naye kokumisa monene ya nzambe oyo asalelanga travers jus nazalaka kosala alors esika nazalaka kosala comme patron alinganga mingi bandeko ne mpe bazalaki atourage wana bazalaki kosepela te bandeko naye kobela likolo bayebwakelaka mbasu boyokaka mbasu me oyo ya ngai mbasu wana ezalaki lokola pine ya camion chambrière soki camion ndenge ebetaka pine epasukaka ndenge lokolo ya ngai epasukaki ozomona na misisa alors nazalaki na jus na ngai jus wana bandeko lokolo epoli ngai lokolo epasuki ngai moya kotambola ya te naketi na ere prophète ayo na nunga mpo betanga moni nga bamemi nga na kiti lokola kipoi nde bayima mokonzi mpo moya kotambola ya te balekisi nga directement pa prophète asalisi ngai apesi ngai jus demi ngai moko nasalisi un quart tala grandeur ya prophète ngai moko mokolo nzoto na pasi me nasalisi un quart mais prophète azwi apesi ngai demi fo basala nga pasima kuna bandeko baosala nga pasima bazozwa nga bafoto mpo babina tomona mbasu ya boye te
po bozokala sango bomona lokolo te. À l'époque basali o balaka bamona lokolo nanga. Lokolo epanzana misisa libanda moyen te. Babi ke fo basali pansement faut basali pansement mbasu fo ba tchaban. Mais oyanga moyen ba tchaban ya te. Poso ba tchaban tamba olongola bandi bandi wana emema misuni. Basali ngaka ndo wana zongi. Na zongi nanda. Tana zongi nanda na akipe na jina ngai. Nazo chaka aji. Bandi wana so ba ye batali moyen te. Bamimi nga na hôpital. Menga azaki na jina ngai. Nazo tchaji. Oh médecin wana oh hôpital ndeko na yango tika ngai babi dikolo o médecin wana koki na ete akimi na ye me ngai kaka na tiaka ji na kaka na mayele na pangusaka ji alors lokolo ebandi kopola nga nde nazala kutu anaka na deux doigts esalaka te esi po misisa nango ekatanaka natikalaka na trois doigts oyo esalaka babi na ngai ke fo bakata nga lokolo soki ndeko nanga babi banda tongo ndeko nanga sala na STL bazwa charge nanga akokende te ti 22h mona nga nazobane o me kende na yonga na vai nanga a nzoka mpo lokola bayoki ke bakokata nga lokolo yango azolinga okende te ezosala ye pasi me à travers ji kaka onga na otya bandeko totika ji wana nga mokolo natambola nasali 3 mois ya pamba nga alobi te ndeko nanga azala kotyaka na mokongo fake etika ngai kosaba besoin ye mpe azodeklare mpo nga aleke na poids nga atali nga abi nasali 1 mois nga mona sa motema na bi wana eza Dieu le Père naye okokisa 2 mois ngai mona motema na nga na bi wana eza Dieu le Fils ntango ekokisaka 3 mois nga bi oyo eza Dieu le Saint-Esprit oyo eza ngonga Saint-Esprit ngai nakotelema naye nakendisa besoin bandeko naye natema bai kotelema te nga bi nakotelema bandeko natelema nasala kaka 3 mois à travers J bandeko lokolo nanga epanzanaka lokolo nanga yango moko ezongi bakomi kotyanga kutu babiloko moko na kati po ebota musulme kola yokaki mawa bandeko à travers J nga so à travers J te me lokolo oyo ezalaka ya kokata mais à travers J po docteur ekuta tyaka signe oyo lokolo nanga fo bakatela yango mais à travers J natelema natambolaka nazwa kimia bandeko botika J yango emonisi ngai moto lelo nakoma moto kati ya bato amen libota ya liboso na ye kopesa nzambe merci mpo mwana ngo na mimi azalaki kufa lobi nanga kokisa mbula lobi yango na ye kokumisa monene na nzambe mpe na ye kotémoine monene na ji esalaka mpo na mwana oyo mwana oyo azalaka mwana te kobota ye nabotaki azalaki bien na 3 mois bitumba eyaki ya makasi donc batikela ye nga epave ya pamba na nsima epave antuka nalembaki eglize te nalungwaki esika nazalaki nake mpo babokilo nanyokamaki na souffrance nabebaki me natayela ye kaka nzambe maseri wana nazalaki na eloko te natambolaka na échantio ya pamba me nazalaki na kondima na ji nazopesa mwana azolala na température 40 mata makila ekoti te mai ekoti te kaka ji na nde komesa nazopakola eye kosila mpe wana mwana bandi kobonga temo bamonaki mwana bongi bakomisi ye kizengi babimisi ekunki balembisi makolo antuka nalembaki te natalaki na age na nga nabota kizengi me natala ye kaka nzambe na bande ye komema ye kaka nazoya kaka losambo nalembaki antuka losambo te nazopakola ji kaka bongo ti toye kokoma epa na biso kokoma tokoma bitumba mpe silaki kaka te na lopanga kofutela baloba na ngai bongo yo na age nomemaka mwana koka nde nayebi aza koka te biso na liloba toza na kondima makasi mwana nga akotambola mpe bino bokoyoka soni namemaka mwana mokongo nakitisaka ye me sika baninga baosaka na so mwana afandi angulumaka te afandaka te atelemaka te atalaka kaka baninga ebanda ye kosala nga mpasi me nazalaki kaka na kondima ti nazoyaka koswala na basale babi un certain 2020 akotambola masaka ye kaka ji me elisa ye kaka kotambola kaka ti nazosala bongo toyaki kokoma na mars naye komona mwana mokola angulumaka atelemaka na kotambola mbala moko grâce ya ji oyo mwana lelo akoma moto soki ji te me nga nayebi te en tout cas ji totika ji efanda me libota nazalaki na problème moko ya makasi ezalaki nga na vie ende kose repete me nakeleba moto na nzambe nalelelaki ye nayebisi moto na nzambe papa kate hémorragie oyo ezokomela nga net fois na vie na ngai moto na nzambe atike nyonso oyo anda osala mokolo yango atali nga après 2 minutes ayebisi ngai
basalisa déjà pétrole melango à grande quantité na ya kokoti mosusu pakola ntango ozotambola nzoto no ebimisaka soulagi nyonso kosala nzoto nindaka soulagi nasala oyo nyonso moto na nzambe aloba na ngai et après naki koconcevoir bébé oyo ntango na concevoir après bitumba eyaki lisusu makasi moyini vraiment atikaki te mais kolandisa chaque fois lipamboli epa moto ya nzambe soki naki ba moto ya nzambe awayebisanga kaka ser tumbeza makasi obota na mbeli mais ji ya kokoti na pétrole ezanga te mela mpe pakola kolo akomimonisa na ke 4 fois kozongisa matondi epe makaka lelombo ya césarien ntango nasalisi ji ya 4e fois nazongi na ndako nakoti na chambre nazalaki nga moko na bando oyebisa nzambe nzambe nini yango oyo esilaka te nazala kondima ji oyo moto ya nzambe akomande oyo eza ya suka kozonga nga na kokeba moto ya nzambe nayebi te koli oyo balola maloba ekozala nyonso ezala transforme e après nayoki moto ya nzambe avoyage ake angola nande komélange kokoti komela pétrole mpe kopakola yango e après nayo koyoka moto ya nzambe azongi kinshasa nayokende après 4e jour nakepa moto ya nzambe avant nakende nyonso oyo nazalaki nango lokola ngai ya part na nga nazwaki yango na leli na ntina nango nakepa moto ya nzambe moto ya nzambe ntongo atali nga alobi na nga ser kobanga te mwana oyo akobotama na kimia bien ke bitumbi kozala mekolo akomimonisa mpe akolombisa yo e lelo naza na esengo kotémoigne bolamu ya nzambe na nzela ji lelo bebe oyo abotama na kimia yana opesa nzambe na nga merci amen libota nga mpe naotatola monene ya nzambe asala kati na nga a partir ya zemi nazalaka nango zemi ekomplikanga vrima makasi depuis na ebandeli eyo nyonso nakipa moto na nzambe alobaka kaka kosesa ji ya kokoti me emwana elembo ya mbeli eyo nyonso nake kaka mwa nyonso nanokepa moto na nzambe mwa nyonso nakepa moto na nzambe ekomi na suka ntango nake namoni akomi na suka nake na hôpital ya kompagnie nazwaka traitement kuna namataka mpe kilo kuna tokomi kuna boye nabinosala hémorragie ya makasi bato yango ozala na alinga mpe nazanga moko babibenga moto ozala nabengi mama mapetanga ye frère mpe ali na mosala babi te kolo kompagnie wana lokola benga mobali na yo nabengi ye ntango bazwi ye abi te aza na matete pa moto na nzambe ekomi kokomplika makasi babifuna kota ya saidop tata komi na saidop boye mwana mpe babimisi na bango mwana boti nanga mpe bien tozongi na kati ya chambre bayebisinga nalali boye namona bani kovimba mbala moko na kati ya chambre na banosala so hémorragie ya makasi wati nakangami deja metie moko akoti aye kotala agangi oya awa mwa mwasi obotaki awa asali so hémorragie ya makasi bazongisinga na sa edobwada asi naza lisu te babi te bafongola ye batala eloko nini oyo esalisi hémorragie boye frère to babenga ye nimero so ezoleka te bafongoli nga libumu moko to bakangi bakoma otala tension na nga naza lisu te bazipiki nga dra babi soki to explike baparent na ye osala be tozala mobali aya mobali ntango aye bayebisi ye kokota te mobali abi te nakota natala ye babi te kokota te babi nakotaka natala ye ntango akoti ndenge akuti bamoto na nzambe ndenge ayebisa ye ke sala kaka ndenge na explike yo zwa ji pakola ye te na monoko te na zolo frère ntango akoti na saidop akuta nga naza lisu te alongoli nga dra apakoli nga ji afongoli nga monoko amelisi nga tie nga na zolo kobima ntango azobima mbala moko na gangi na nzembo ekite nga liboso napesi nini epai na kolo na nga ntango frère ntango babimi boye bamessage batondi na kati ya saidop batuni frère osali sero nini abi nasali eloko te osali ye nini bamoko abi nasali eloko te tomoi bino clair te bino bana liloba mais pourtant ke frère aloba ete ke amoto na liloba bino bandima liloba oyo bozala no suspect yango liloba nakangama nango à travers ji soki ji te me nga lo maintenant akufa kala bato bazolela ntango bato bayoke fille moko aboti wana akufi 10e eri nyonso hôpital wana bato bazoganga fille moko azalaki wana asekwi à travers ji yango naya kotatola monene na nzambe à travers ji soki ji te me nga tina akufa kala amen libota nakumisi nzambe oyo asala mpo na ngai
au travers J. Nazaya mutumona na osimba bana te. Soka kazuka azemi kaboye ebimi. Nasali kaboye ebimi. Mais au travers l'homme de Dieu senga que nous continuons à mélanger à Koboti pour la kosala. Nazaki na kondima. Mais on commence maman noyo. So na ko pita docteur le bit zemezate. So na pas moto na Nzambe ezali. Na bi docteur siko po nini boy. Ozo ngani le logo te ozo tumisa biso. Na zo pas moto na Nzambe singa continuons mais la kaji ko la kosala. Mais à quoi l'embâter? N'a pas suis pas docteur. Docteur le bizonga et l'autre exact. Mon unité l'autre côté. N'a pas monté n'a besoin à moi si. Donc je comme na 7 mois bon on ne fait pas docteur. N'a pas mis que pour ça ni 7 mois on ne fait pas docteur. Docteur c'est nga bi moi na nga zala ki wapi. Nga bi kana libumu nga bi comme ça moi na ba ngene bona kati. Nga bi comprendre que allez ti docteur a dit singa que non ça va. Zonga tout le monde désire pour tous les mois les gens en bien. Na zonginda, merci frère. Frère bi bon bana kalana docteur ngabona kitenga besoin makambu ni dibna yeza makambo ya mi esprit. Na Nzambe tiko kota mokomote. Mais robota mwana nga oya mwati oyo 5 oti 5 yana kumiti Nzambe asapa mwana nga oyo ngapi na yo kumisa munene Nzambe oyo asalelanga à travers J. Na kati ya libumu na ngai batiaka ngai biloko moko ya mystique. Siko biloko wana so nake na hôpital nakuta na médecin consulté nga malade banda omonana te. Okote échographie malade emonana te na dépassa mbongo ebele batrouvaka eloko te. Menga na oyo kapasi. Na ye kolele pa basali na expliquaki basali problème na nga bayebisi nga kotaka na kika J ya pétrole. Na melaka J ya pétrole so esili na salisi mususu esili na salisi mususu esili na salisi mususu. Après ça na yaki so pa basali bango batina nga na hôpital na yo ke na hôpital médecin ko consulter ko mona maladie na lekaki na intervention yango na kumisi munene na Nzambe po kimia ezaki te na zwi kimia à travers J ya pétrole. Amen libota. Amen libota. Eza Mosakolo Robert église Anjili 7. Le long de ce témoignage ezwami concernant makambo ya J. Malgré ces belé moi eto zo ngonion so ezate parce que so to zo ngonion so ko kolala. Et chancho bomoni za ya J juste pour na relaxer bato mokili bayo kaka J ba yebite mais J yango boyo kakande yango. Eza produit Nzamba pesi biso pour na kopesa solution na bato mokili. Ozana santé problème moko songolo paraletumisaka na santé en travers J oyo Nzamba kopesa solution. Mais si on mélange les colobateurs que tu retiens dans l'hôpital, l'hôpital pèse important, mais J pèse très important. Mais si on a posé J, les cas d'église de l'Obananzambo, J est lobby qu'on a eu. Baonyo, se combattre kango, bazolo bakeji, bazolo ba n'importe quoi. Bon, tous appels à souci à minimiser bangote. Mais ceci n'a pas besoin de faire voir na bango que oza lobby qu'on Nzamba pèse na mokili. O elo qu'on Nzamba pèse saka. Batu mingi na mokili bazwaka vraiment en considération te. Yo poza na posa J le kana le baozo J omela ekosunga yo. Oza J ya kokoti. Na l'axe bino juste échantillon à J ya kokoti. Ya pétrole na ko l'axe bino la prochaine fois. Eza J moko produit moko Nzamba pesi pona lobiko ya batu na mokili. Et puis eloko Nzamba pesa na mokili ya toujours pona ko pesa guérison na batu. Apesi biso valeur. Azu produit na likolo apesi biso po ebanda ko big solution na ba problème tozana. Bao ba mesana ko finga J ezo sala boy boyebisa bango eza biloko ya lokota bazo chana loko ya malamu Nzamba pesi biso eza lobiko nkolo apesi biso yaka ozana problème tunisaka yo mélange yo oza lobiko quel que soit problème ozana ngoma à travers J o na kondima o nyonso lokaka Nzamba kopesa yo eza uniquement ko bato baya basambela milimu na bango mokolo asuka mona mboka na Nzambe mais oyo Nzamba apesa gango mpona ba maladie tungisaka ba poso na biso o tungisaka banzoto na biso ezo rappeler solution. Et c'est quand on dit que le Bessico Zali, quel que soit le témoignage à Mabé, au Batouazol, Baponaji, qu'on l'embâté, qu'on s'est découragé, ça toujours motivé, ça toujours na boulot, ça toujours na courage, ça toujours na détermination à défendre l'église. Au fur et à mesure, ils défendre Ango, ils n'ont pas à défendre. Même si ils ont dit le baptême, mais au fur et à mesure, ils ont mélangé au défendre Ango. Et c'est quand on se dit qu'ils n'ont pas à défendre. Moi, dans mon message, je suis Yangwana, binonyo so bomoni ba témoignage mutu nyo so amilio kel na matoi na ye misala Nzamba sali na bomo ya moko na moko en travers J
moto ayoki na ndenge na ye moya kopesela bino ebele eza te moto nyonso loka liloba esika ezali salela liloba nzambe akosunga mpa kobatela moko na moko